Lelo nga nazalaka boye, nake Afrima, nake zwa trophée. Voilà. Ozo comprendre, na représente mpe tamosu na président moko mpe ya orchestre mosusu. Ozo comprendre, mais naza wana, eza Afrima memanga. Oyo lelo baleader ebele, moto alobelaki naza président, mais okoma États-Unis te. Ozo assurer bamusicien na kaka naza président, naza président, mokende États-Unis te. Otani Wenge Musique ya Maison Mère, il faut basala effort ya kosala fierté ya musique ya Maison Mère, ya Wenge Musique ya Maison Mère, non ya baclash, parce que soki otali lelo, omona biso ana des albums ou bien album moko na ndambo, alors na début ya carrière, donc Wana bino apparemment ti lelo nanu solde esili kaka te. Totekaka pena, toteka pena, comprendre. Ti lelo boteka kaka? Toteka bosiko nde toteka na biso te, tokosaka toteki, toteki, toteki te, ezalaka te. Ezalaka te. Nga kutu nde kuna banda olakisanga komanke bato barespect. Atika. Kuna ndenge nayebi l'artiste. Kuna balakisangaka impolitesse, koyeba mpe koloba te, makambo ebele ebele. Mais bon, mpe baoke poto. Na olingaka te, kasi problème yango wana ti ntango bozokosa makambo na télévision, mokolo ekokaka tobosani. Te, mais bon, baoke poto. Poto yango wapi? Soki bakosa na bango na bango bapakistanais, pas de problème. O ntango baoya kokosa bandeko na nga bacongolais nde ezodérange nga. Shomi, mpasi na nga, Shomi, komi bozokosa bandeko na so bacongolais ke non, tomema bino poto, bokebeta Zénith. Nazoloba ngo bien, ezalaka te. Kese wana akoma supporter. Supporter ya foot moko boye to nde? Supporter ya misiki, asupportaka ne orchestre moko ebengi na nkombo ya groupe d'accompagnement. On connaît bien, on comprend neti barite kuna na orchestre wana. Naza exemple na bango, bato na bandeko na nga kuna ya Pakistan. Très bien. Naza lokola exemple na bango kote napesa wana ya kokende baamérique, banini, on se comprendre. Donc eswa moto amona funa ya kote oyo vie ezali. Et puis wana ndenge ezoyisa bato, bato bayebi bongo te, bato bayebi bongo te. Bato bayebi kaka eza orchestre alemba. Nga na olinga nde etosalisa yango effort, ebima lemba, ekóma bakote mo mpena bakóma kobeta. So ozoloba bongo, eza orchestre lemba, seke ozoloba eza vie na biso Serge Bangala mpe, donc Congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments se veut, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de missions diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix, 6-4 avenue Mafuata, au quartier Basoko, dans la commune d'Ngalima, à Kinshasa. Voilà, vous êtes nombreux à nous suivre sur Congo Mokili. Encore une fois, bienvenue à ce nouveau numéro de cette émission. Par rapport à l'actualité, Robonzel est sur le marché de disques. Ils ont cartonné du numéro boyebi bana poto mobimba. Fabregas, Casino de Paris, wana, je pense que babieza kotekama en ligne. Nayebi ke bana poto bolela bomona Fabregas au grand complet na poulain na ye bazala wana bongo na Paris wana, na Casino de Paris. Par rapport à l'actualité, tu préfères kozwa Shomi Dangweri na ye, tokomeka mpe kosolola tout ce qui se passe na Villa Nova, tout ce qui se passe na ba différentes productions na bango. Robonzel eza wana sur le marché de disque, eza kocartonne, eza kosala barrage nango et moto aparticipaki aza nanga pembeni, tokomeka mpe kosola na ye par rapport toujours à l'actualité. Mais avant de commencer cette émission, la grande équipe de Congo Mokili, je vois encore une fois merci na Sims Esele, merci na bandeko nyonso tout oyo batalaka biso na Paris wana, nabosani te na Maroc, nabosani te na South Afrique, surtout bana Angola oyo mpe bozotala mpe biso, botalaka mpe surtout lisusu biso na bongo. Na plaisir ya koyamba Shomi Dangweri oyo tokosoa na ye lelo. Encore une fois, merci, merci, merci. Nabosanaka te ya Aline Mwimba, Boskalala Ilunga depuis Paris, Tatiana Bitono, ser nanga moko ya pembe, Lor Manzeku, tobosani te Serge Bangala. Vraiment, na lemba wana, soki oza vraiment na poso savoure, ozala bien, boîte de nuit eza côté wana et puis terrasse moko, lounge bar kitoko. Kala te bozwa inauguration ya night club oyo ezalaka bongo na soki oleki Serge Bangala boîte, deuxième Serge Bangala ya lounge bar, boîte mosusu eza kosalama wana déjà. Je pense bien que kala te bokozwa baretombe na yango. Je reçois pour vous Shomi Dangweri oyo tokozwa na ye tout sauf de rien, à qui déjà j'ai dit bonjour, Shomi Dangweri. Ouais, bonjour, bonjour, bonjour mon frère. Chomi Dangweri. Ndenge santé d'abord, namoni yo bien, babijou, iPhone nazokoka yo te. Tosola ngo nano, eza nini kaka? Ozotake biso, ozotake bato botala biso. Non, biso toza bavillageois, omoni, toza bavillageois, torapeme na le maître de la musique africaine, torapeme na Maestro Fabo. Maestro Fabo. Oyo aza guide suprême, tokelaka en tout cas biloko ya mokili te, parce que tozalaka nango déjà. Ozomona, komonanga boye eli kolakisa ke non, ya la force pembeni na biso. Déjà tozalaka bien, maestro dasala biso tokóma boye, ocomprendre? Donc kozala déjà boye eza, c'est pas donné n'importe qui. Kozala na comme obandi na banga yango, kozala na batelefone nyonso oyo eza ya lelo. Ya lelo surtout. Omonaka Chomi na yango na bamaboko. Donc cela veut dire que nasalaka mpe suna bato ya bien. Omoni, pembeni nanga mpe suna na bato ya bien, na baya nanga baserge Bangala, na fe nanga Serge Bangala, moto akanga lemba. Le dragon de la monnaie. Ba le dragon de la monnaie basala bango bazalaka mpe le dragon, parce que ye aza ne Serge Bangala. Likolo na bango. Likolo ya makambo tu. Donc ve moko donc nayebi te so nakoloba nini. Voilà. Donc bato bayaka nde nde kaka tolobi na Robonzele ti palais ya mbri, nabimi moke, palais ya nuit, nabimi moke, na localiser bampangi, namoni ekala, navandi, bafille de Sara bakoti. Donc tant toloba bongo, donc palais ya mbri, nabimi moke, na localiser Serge Bangala, namoni ekala pa Bangala, navandi, bafille de Sara bakoti, nga nde Abraham, nazwi moko. Première so eye eye, deuxième so eye, ekomi baso basusu, bashisha basusu, bachampagne, bapetite bameli, bale basepeli. Na suka bakotiseli ngai robotique, application Robonzele, Chomi nango rai basi balobi samedi bakogreffe, ata na hiver mbula oyo bakogreffe ba abalola pete, aningana pete, akosala eloko te. Bato bavandi wana, comprendre? Le guide. La guide, kozala na kozala na guide suprême, le roi patron na maestro Fabregas, eza bangolu quoi. Voilà, topesi bambote place azali le maître. Voilà. Fabregas, Casino de Paris, Chomi Dangweri, plusieurs voyages. Ezosala d'abord ndenge nini, puis tokota na baactualité? Ouais, en tout cas, ezosalanga vraiment bien, parce que omoni, biso oyo tozali tozali ba tosala mosala mosusu te. Mosala tosalaka eza musique. Voilà. Et lelo soki musique ezopesa biso bacontrat, badate, ozomonaka eza eloko moko ya bien, eza ezolakisa ke non, orchestre ezokende dans le bien, et puis musique tosalaka ezoévolue bien, et c'est un peu ça quoi. C'est un peu ça. Tokobanda nano na affaire Casino de Paris, puis tokota na baactualité mosusu, parce que Robonzele yango nde makambo. Na miso nde tofandi, mais c'est Casino. Casino de Paris, préparation nde. Naloba dommage, avant naloba ebele, na toza na deuil. Deuil. Na Villanova. Na Villanova. Tokufeli, perdre meilleur danseur na biso, Olivier Mapeke. Mapeke Paulette, voilà. Vous comprenez? Donc tokufeli Olivier, donc paix à son âme, mes condoléances na bafamille na ye, famille Chimbombo et ndeko na nga José Chimbombo, et puis bato baza ebele vraiment, salongo mobimba. Et nayebi ke tozwi deuil ya masa na biso Olivier, oyo azalaki grand danseur, puis asala ba asala ba œuvre na ye, et puis lelo atikeli biso Robonzele. Robonzele. Donc toza vraiment bato ya ko Ya kabola mawa toujours na famille. Toujours na famille, malgré toza na kati ya ambiance ya musique congolaise, Robonzele eza wana, toza na Casino de Paris et voilà quoi. Casino de Paris, préparation ezoleka na nde nini? Ouais, préparation eza pepele, Ibrahim. So otali casino, totali biso na barépétition mikolo, okocomprendre pendant te ya eza na sueur moko ezotanga wana. C'est-à-dire qu'on est en train de bosser durement, tu peux pas croire, tu peux pas imaginer. Toujours travailler, et puis le roi nga Chomi nango erinete na minute oyo naocalcule kaka Casino de Paris, naocalcule salle wana ndenge nini fina binisa. Obinisa, voilà. Parce que lelo musique echangé, Ibrahim. Oyebi animation ndenge ezalaka vraiment na kala, kene tovandi mpena boye, tomoni bave na so batutu Kaluji, baselio Scram, Bill Clinton, Monseigneur Dango, bauti poto, bauti obeta salle moko boye, soit Bercy, soit ndenge ezalaka kala. Oyebi ke mpepa eza su te, ke bato bato obeta salle moko boye, salle pene esali makambo moko, babuki salle to eloko moko esalami. Donc to niveau bato basepelisi bato na kati ya salle wana, lelo neti ezalaka su te na Congo. E nga Chomi nango côté naza yango wana, nao réfléchir ndenge funa naya korebinisa bato. Voilà, très bien. Na salle wana, donc salle mythique wana, en tout cas mpona nga eza bal'un ya ba ya ba ya ba ya ba ya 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 ba ya bapensée na biso mpe ya barêve na ngai ya kobeta na bagrande salle. Mo lelo maestro alongolanga bamambo ebele. Lelo nga complexe mosusu. Complexe ebele. Lelo nga nazalaka boye, nake Afrima, nake zwa trophée. Ozo comprendre, na représente mpe mosusu na président moko mpe ya orchestre mosusu, ozo comprendre. Mais naza wana, eza Afrima, ozo comprendre, non pas le papa. Ozomona keno tozwi mpena trophée kitoko ko togagner mpena, ozo comprendre, ngo benge maestro mpena gagné na trophée yango. Donc tozalaki wana, bato bazalaki nominé na projet wana, bazalaki ta mosusu baleader nyonso mpe bato mosusu bazalaka mpe na Congo. Omonake maestro abeti yango carton, Chomi nango atomboli coupe, bani Congo, États-Unis gagné, Chomi na kati ya salle, ozo comprendre. Donc eza babilo tokolobela te. Lelo yango omoni senga biso totravaille dur et na travail na biso moni tobimiseli bato Robonzele. Robonzele. Lelo patron nanga aza meilleur ya star ya Afrique centrale mobimba. E kaka nde na besana koloba na bémission ebele, nga mpe naza animateur ya bongo. Donc nayebisaki bato ke lelo tozwa temps na biso, topasse na bapolémique, topasse na bamakambo ekoconstruire biso te. Nga na kopréféré toleka na babu, tosala mosala. Et lelo nga en tant que animateur oyo akangi monde na minute oyo, animateur oyo aza meilleur animateur Afrique centrale, e na bimi bongo. Sikoyo bato baza wana na basi balobi samedi bakogrève, ata na hiver mbula oyo bakogrève, ba abalola pete, aningana pete, akosala eloko te. Bato bafandi wana gelor sabo le minéreux. Voilà, Chomi Dangweri, mais Chomi Dangweri, Robonzele eza wana, yo mo ozosala ndeni partout ozoleka na Robonzele, weboye, basi balobi, ça te fait comment? Non, eza plaisir, eza babiloko tolingaka nde eloko tolukaka, tozalaka bongo, tobwakaka, tozalaka comprendre. On dirait place mosusu ozwaka baopportunité bongo te, on dirait. Non, na grosse opportunité moyebi baorchestre to donc obeta par rapport à orchestre lelo tokóma, lelo to na grand mouvement, ozo comprendre. Donc voilà. Grand mouvement na petit mouvement mpe yalaka? Si, orchestre mpe ya quartier ezali, et puis baorchestre mpe ya normal, orchestre ya monene ezali ti bongo. Bino to boyekola makambo yango, bayebisaka teke eza na to babandaka, eza mpe kaka neti na classe, bato babandaka na maternelle et puis voilà. Oui, primaire. Et primaire et puis voilà, secondaire. Voilà. Et lelo na secondaire, c'est Oh, on a université te, on a université au secondaire. Et voilà. On a université. Te, par rapport ntango olobi ya makambo, ndenge olobi ya primaire na Na secondaire. yango na expliqué oke côté naza na likolo. Donc Likolo. eza normal kutu yo kutu mama ozwi nde. Donc naza vraiment na université. Na université. Chomi Dangweri, lelo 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 bato bele baotala mpe biso, bayebi ke Chomi Dangweri ana parcours moko molai depuis. Mais lelo rêve na yo, s'il faut dire na bato tu baotala biso, est ce que rêve na yo ezalaka lelo ozala pembeni ya maestro, to rêve na yo ezalaka lelo ozala pembeni na Kofi Olomide, to pembeni na Werrason, to pembeni na JB, to pembeni na Fally, to pembeni ya Te, ah. ya Ferre Chair de Poule? Ngai rêve nanga banda kala ezalaka deyeke nazala pembeni ya maestro. Nga na ndo okomela maestro na komi babeti yango vie amoni te, comprendre. Rêve na yo? Parce que rêve nanga na banda ngo banda kala, nazala mposaka patron nanga nakomela mona, ozo comprendre. Eza barêve nanga deya depuis longtemps. Puis lelo kozala na maître, omoni te nga lelo na biloko nyonso mokili bato bazala nango, nga naza nango. J'ai la bavoiture, naza nango, batelefone ya lelo lelo. So tali batelefone, omona ya lelo ya lelo, ozo comprendre. Tokoloba sikoyo nini? Babiloko nyonso mokili tozala na biso nango grâce à maestro Fabregas. Donc nga nanga moto aleka na télévision kopesa patron nanga bambela bamerci, bagratitude. Amemanga poto, amemanga so États-Unis, tala kota amemanga oyo. Lelo baleader ebele, moto alobelaki naza président, mais okoma États-Unis te, ozo assuré bamission nango kaka naza président, naza président. Mokende États-Unis te, président ndenge oza président orchestre, okende États-Unis te, mission mo abetaka pa na orchestre moko boakende. Donc omonake non, donc on peut pas mélanger les Mais mpona ozala président, il faut ozala nde nini? Mpona ozala président, faut ozala lokwa nde Président maestro mouvement. azalaka. Faut ozala nde maître alaka, le maître de musique africaine, maestro Fabre. Bo bandeko mosusu na baorchestre na baprésident te. Ah, nga nayebi na nga te. Nga alobi président, baprésident yo tuni. Je parle de président ya bamouvement. Omona nde oyo baprésident ozogérer. bazalaka yango na so. Omona ndenge baprésident bazalaka, faut pusana pembeni na maestro Fabre. Nga na bandako oyeba te, bato nyonso mpe na ndo bengo baprésident na loyenge. Maintenant Oh, na loyenge. pusana pembeni na maestro, na comprendre ndenge namona sikoyo ndenge baprésident bazalaka. Monenge maestro aprise, ah, babakosinga longtemps ke naza presse, naza presse. Ya force point. Tu occupes quelle fonction na Villa Nova, Chomi Dangweri? Je suis un animateur dans Villa Nova. Je suis aussi le chef de discipline. Ok. Je suis un disciplinaire dans quatre orchestres. Et voilà. Fonction en tant que disciplinaire yango wana? Oui, un chef à discipline. Chef à discipline. Dans un animateur, puis comme ça, la animation dans quatre orchestres, ils avaient la fonction. Animateur titulaire? Peut-être on peut dire ça. Pourquoi? Dans un temps, on a animateur titulaire parce qu'il y a un titulaire là. Ça complique, tu travailles pas, tu te déroules, bah, titulaire, tu travailles pas. Mais tout le monde. On a bossé danger. Le coup, moi, je suis mais en tant que chef, dans le orchestre, c'est disciplinaire. Et poste, on tape ça dans grade wana. Donc, on a un parce que là, on a coupé ça pour quand on orchestre la biso. On a coupé ça message moko boé ils allaient en tant que chef ce qui ils allaient. Et voilà quoi. Toi là, mon bébé, il faut tout sur là parce que bah tu bébé bah on t'a surtout bah la poto bah aux élèves dans Casino de Paris, bah aux États-Unis d'Amérique, bah Casino de Paris. Bah tu vas au somba bah billet na. Mais bah le billet comme sold out, on a bino apparemment si le don nous solde si les gars raté. To te carapena, to te capena. Ti lelo boteka kaka. Toteka bosiko nde toteka na biso te tokosaka toteki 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 te ezalaka te. Ezalaka te. Tozoteka. Bozoteka. So bato bamoni ete Serge Bakila, le dragon de la monnaie que je salue. Bazalaki bongo na vie na nga Théo Bilele. Omonaki bango te bakendaki wana na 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 nini na na Funak. Bazwaki ba billet. Patrick Beckham, Patrick Beckham l'œil de l'homme, les gars qui ont appelé à basombi ba billet. À part pe bango ba tubele bazo leka bazo somba ba billet. Et puis voilà, et puis on toujours ça va tout pas continuer au somba ba billet. Et voilà, c'est le comment bien comprendre. Mais tout le monde ah oui là, tout le monde ba confrère no ba massa no ba kendaka ba zongi zongi. Notamment tout le monde animateur 3 rouges au père kendaka, les lois sali retour là. Comment on a bien. Hein? 3 jours, Air Force One. Parce qu'on a 3 rouges. T'es envie 3 jours. Voilà. Voilà. 3 jours Air Force One, tout le monde est à Zongi et ça le nom de Dini. Pour Akenaka. Mais le lot tout le monde 3 jours Air Force à Zongi. Apparemment, peu vous allez dans le casino de Paris. Air Force One. 3 jours, on a passé Bambota trop. On a parlé pas ça va. Il y a pas tout au bord en bango. Bah tout tout au bord en bango. Bah il y a tout animateur tout. Vous comprenez? Donc c'est une chose de bien 3 jours dans mon ami surtout lingi ba bongo to lingi ba ba bongo lingo na musique en fait. Parce qu'on est pour na bato ba zela nisi 3 jours nga zongi chemise qu'on a ndé. Na kanga kanda. To yamba pe ba masa musu bayaki. Voilà. Musamuna bayaka. Musamuna yaka. Comprendre? Voilà quoi. Voilà. Merci bana poto botala biso robonze les ans na bo savourer yango ba mambeze bele bele faut bo savourer yango surtout ba ba chanson Fabregas Zembela madame mère ma femme mona ya souka na chanson préférée na yango wana mama Terry donc ça la bien mais ba album bimi bimi bele ana otso mona ba plein bimi bimi bele c'est vrai que yo ka rappé mais na bandino na place aux alaka oki monza kongolo muzu na bi oki monza kongolo chanson ou ancien Congolo Mwanza Congolo les albums il y a Robino Mundibu ah album na Mwanza Congolo n'était sur Kengo déjà non même pas ah tu des chansons moko promotionnelle et bimaki déjà ça fait déjà un mois ngo non quitté OK ngote non quitté Mwanza Congolo non non j'ai pas écouté Ambeli Abedachou non on insiste ndeni ceux qui na yoki yango on loba na yoki yango aza artiste aza artiste dans soit monsieur loko na Congo tout ça censeur yoka on est biso to ba congolais voilà voilà relation ça quand même dans les bons parce que tout le monde on dirait comme s'il y a des tiraillements des fois tu passes à la télé pour dire boé boé mais de l'autre côté aussi papa Liboumoupe de son côté azo beta pe ba bombe bon nous voulons savoir qu'est-ce qui ne marche pas parce que kuna selon ba dire il y a yo pe selon ba dire ba baby côté kuna eza mouvement oyo nanu ba komi na niveau na binoté et comment on luka ozana tiraillement na bato oyo yo moko lo ba ba niveau moko te na luki yango wapi est-ce que ozokanga oh yo mutu ozoloba kasi on a le beat na c'est ça quoi kokende koluka ba tiraillement ba tiraillement na côté na côté uta na bandi yango wapi kasi to bandaki nga na yo na lobby makambo na bato ko na bango na luki bon problème place ni je comprends rien non dirait ba bi plus yo ozo mankaka Robino Mundibu mo ba respect en tant qu'ancien et bi âge nanga Ntango ozoloba mambo akomanke moto respect, faut oyeba kocalculer mambo bien. Papa, nga nga manka bato respect te. Nga kutu nde kuna banda olakisa nga komanke bato barespect. Ah, tika. Mais nazoyebisa kuna balakisa nga Nde nayebi, nayebi, nayebi l'artiste. Kuna balakisa nga ke politesse, koyeba mpe koloba te, makambo ebele ebele tosala. Mais naza na posa te tovanda namoni lelo to biso tobeta Casino de Paris, comprendre? Nakolinga nde ka te. Mais bon, mpe baoke poto. Nakolinga ka te, kasi problème yango wana ti ntango bozokosa makambo na télévision, mokolo ekokaka tobosani. Te, mais bon, baoke poto. Poto yango wapi? Soki ndeko na nga naa na problème oyo, yango place okomi, place nga naa na problème. Jonathan Baforme ayebi ke place nakomi oyo naa na problème. Nazoboya bakosa bandeko na nga bacongolais, oso comprendre? Bakosa na bango na bango bapakistanais, pas de problème. O ntango boya kokosa bandeko na nga bacongolais nde ezodérange nga. Shomi, mpasi na nga, Shomi, komi bozokosa bandeko na so bacongolais ke non, tokomema bino poto, bokebeta Zénith. Nazoloba ngo bien, ezalaka te. Mais baza na badisque quand faut même. Koleka avant badisque, faut koleka na ba faut koleka na ba faut koleka na ba ebandaka bongo te. Mama oyo obeti Zénith, ezalaka te. Te, bana batib oyo posala kuna epesaka ti lelo, Shomi Dangweri. Nga naoloba, nayebi te soki tozose Tose comprendre, vas-y, hein. Nazolinga natalisa oke non, nayebi te soki ocomprendre nga. Naza na posa te nde banyokola bandeko na nga bacongolais oyo babetaka na orchestre wana. Naza na posa ke non, bandeko na nga bacongolais nde kutu bakosala te fort, bakosaka na bango pakistanais. C'est pas normal. O bango baza bandeko na nga lokola nga na yo. Bandeko na biso bazonyokola bango, yo ozondima banyokola bandeko na biso mpi bakosaka bango kokende kobeta na poto neti basalle mythique lokola bazénith de Paris bongo. Il faut ozala na basalle oyo outi kobetabeta, après oyo obeta na Zénith de Paris. Voilà. Naokamwa na yo journaliste, okocomprendre te ke non. Te, mais ezalaka mpe bakendaka kobeta yango bongo te. Te, Non, bamisu non, mpe non. babanda mama abeti mbamo Zénith de Te, Paris, hein. nani abeta bongo bamo? Nani yango abeta mamo bongo Zénith de Paris? Mamo omona ke baélysée Montmartre eza wana, basale ezali wana, ba LC. LC. Faut baita basale wana, après oya. Bacasino de Paris eza wana. Bacasino de Paris eza wana, obetango te mamo Zénith. Mais biso komonake tokobeta Zénith de Paris, ozo comprendre? Bato mosusu bakomi nango kaka ke totya kaka mpo maestro atie. Mais bape na batibo. Toloba kaka mamba poto mpo maestro mpe aokende poto, me bobosanake maestro oyo alobaka asalela. Shomi Dangweri, baza mpe na Comprends. batib oyo moko tika oyo ebimisaka ti lelo. Siko nalongwa kasi. Mais bakobeta mpe kaka na compte ya babiloko wana. Souci na nga, na bandela biso nga, souci na nga ezali neti bongo azala motu oyo kutu c'est mieux kutu basala mpona ya boye. Oyebi ke le président orchestre wana akomi supporter. Pardon? Boyebi te ke président orchestre wana akomi supporter? Tanga kombo, bon, otanga, bon, biso totangaka kombo. Motu yo ozoloba wana, ozolobaka lobaka orchestre wana, bana tovandaki, tovandeli orchestre moko boye. Te, tovo ovandela orchestre bon te, parce que tobeta masolo ya Casino de Paris, ozobattre. Orchestre D'accord. Wana akoma supporter. Supporter ya foot moko boye to nde? Supporter ya misiki, asupportaka ne orchestre moko ebengi meme na nkombo ya groupe d'accompagnement. On connaît bien, on se comprendre, parce que baorchestre pene ya baorchestre moi lelo, baorchestre pene ya baorchestre ezalaka su etikalaka eza baorchestre eza toa na président Ferre Gola orchestre, Villa Nova orchestre, ne soki ekozala orchestre. Victime mpe eza mouvement. Te, ya mouvement te. Victime. Eza orchestre te. Groupe d'accompagnement. Eza groupe d'accompagnement. Ah, d'accord, bino nde bwaka mouvement kuna mpe mouvement jet. Sikoyo yango mona yebisi oke. Ok. Lelo toza na mposa baorchestre ezongisa makambo nango ndenge ezalaka, ke bato bayebi babeti na poto, me batokisi mpe na poto na brike. Ntango bazonga na tomonake nde poto ezalaka na kala, ozo comprendre? Yango mona yebi soki non, makambo mosusu neti baorchestre mosusu boluka botiaka bango na baerreur ebele te. Conseil eza conseil, il faut koyokaka conseil. Soki kolo orchestre wana andima na baconseiller, ngai na oyebisi ke non, asala bacri nde tondo osala nde bacri, baluka bacri nde tondo créer bacri na ye. Question nasali cri boye to topesi boye, epesi biso sens à vie. Générique ya pamba yango opesa mwa sens, mwa ndambo ya vie. Parce que yo continue na distraction, okumisaka ntango so orchestre mosusu, ozo comprendre? Ole okomi oyemba biyemba mamo, bato bazo comprendre biloko ozoyemba te. Or ke yo koki kokima no mbango, okende kuna te mpo ezalaka domaine no te, zonga kaka na cri. Donc bandanga ashome alongwa, omona ke non, hey, ça marche plus. Parce que nga naopesa nga sikoyo mishomi yango lelo, nga nayenaki motema malamu na nga, naopesa sikoyo conseil bakolo orchestre bavanda nanu, baréfléchir cri omonake bakobima boye te, bakokoma supporter te, po motu oyo totangelanga gogologo gologo gologo. Mbolongo, Fredi Mbolongo. Voilà, gologo akoma okumisa sikoyo président orchestre mosusu ndenge aoganga. Ntango amoni, amoni sikoyo, ayekutana sikoyo, amoni nde baprésident bazalaka. Moni loko tozalaki na début awa, ntango moto abetaka na orchestre ya motu, amoni président ya orchestre mosusu akoganga: "Oh, nga totozwa trophée kuna, yo moni nga shomi aganga ni." Même pas. Ozo comprendre? Ntango omona moto akoganga bongo, aya comprendre ke: "Ah, motu nazalaka nakosaka nga aza président te. Tala baprésident ndenge bazalaka." Ah, oganga, oganga ndenge. Donc bokende na distraction en fait, bokende na kokende kosala kokóma bafanatique ya orchestre mosusu, or que bino mo boza na orchestre na bino, soit groupe d'accompagnement, soit boza na orchestre. Donc boluka nde botombola orchestre, ezonga kote ezalaki na posa. Ntango bashomi nango eri bazalaki, barythme mujinga bazalaki, ozomona? Parce que lelo, ntango bino bomikotisi na bino na distraction ya kokumisaka, kokóma basupporter, tu vois, ça devient compliqué. Vrai ou faux, Fredi Mbolongo azwaki l'art po ya Est-ce que c'est là? Est-ce que nga nde navandi boye, naoloba ku makambo wana te, parce que baopesa na bango ye te. Villa Nova déjà bataka, baza ya kosakana te. Mais abi rit bokosi mpe rit bokosaki na car, bopakoleli car couleur, opesa car te. Bango bato bapakoleli couleur ya car. Te, mais si lelo mpe car yango mpe maestro alakaki paraître na zwi te. Est-ce que bokesa olaki car te? Ya yaki nde koluka mosala. Rit ayaki koluka mosala ya teke no baseso non, Rit ayeluka boulot na ye, acomprendre ke place nabetaka wana kokokufa, nake kote makambo ezalaka mpo nazala mpe na vie oyo eve chômage azali. Vie oyo ve chômage ozovivre wana mpe na bato baza besoin nango, bazala boye boye. Cette vie ici, il y a des gens qui préfèrent ça, on comprend neti barite kuna na kasi wana. Naza exemple na bango, na bandeko na nga kuna ya Pakistan, naza lokwa exemple na bango kote napesa wana ya kokende baamérique, banini, ozo comprendre? Donc eswa moto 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 amona funa ya kote oyo vie ezali, et puis eosalanga bien. Nga abeta combien de générique na Villa Nova, et puis nazwi babien nyonso naza nango, omonaka ezali ka de générique. Donc tokoloba lelo koma niveau moko sur le plan financier. Voilà. Nde mona Robino Mundibu sur le plan financier, tokoloba koma nde mona. Boso naleki yo, olobaka mamba okoma ndenge moko. Boso naleki, donc yo ozolimite Nzambe. Te, na limite Nzambe te. Nalobi tokoloba lelo sur le plan financier, sur le plan ya babien. S'il te plaît, lelo oyo motu nini akoleka ata bave na so bapatron lokwa baserge Bangala akoya jamais boye na télévision expliquer bato que non, moi j'ai l'argent? Si si. Ou bien je dépasse quelqu'un. Ah, il va pas le faire, parce que ayebi kende eza boye. Moto azwaka na mpasi oyo abundi mpona akóma nango, aza moto akoreserve yango, parce que lobi eza fruit oyo ekofuta, ekoaide peut-être, ekoaide nation et puis ekoaide monde entier mobimba. Je suis pas un égoïste, nakovivre na égoïste te. Yango nga nakenda koluka nanga patron nanga maestro Fabregas oyo azalaka aza ouvert avec tout le monde, il partage ses savoirs avec nous tous. Lelo nga mpe nayeba makambo te, nazalaka mpe kaka lokola bango ti nayebaka nanga makambo te, mais kozala na maestro Fabre, omonake na ocomprendre ke jamais oyo eza Didas, bakoki esangisa Didas soki na Lacoste ezalaka te, ozo comprendre? To na nsubi na olata bilamba moko eza créé par nga moko. Donc bilamba na olata nga moko, nayebi so eza biloko nini nga na olata, ezomona ngo wapi. Baparfum na opompe eza kaka mpona nga moko, donc nga moko nayebi parfum oyo ezalaka te. Mais apparemment, affaire parfum peut déranger bino, affaire habillement, affaire moi. Non, yo ozokende wana concept ya neti neti edérange biso neti na nini. Ngai nazoloba makambo oyo, oyo biso lobi toza bato. Un artiste aza moto azoteka savoir na, azolakisa bato ndenge bato fo bazala. Mo nde maestro asalaka te, azolata, ayesi bino ke oyo eza Gucci, omonake bato lobi bakei na ligal, bamoni Gucci. Bien. Maestro ayesi bino ke no nde naboye nalati Lacoste, boke na ligal, okuti Lacoste, eza Lacoste. Maestro biso ke mikolo toza na Dior, oke na Dior, omona oyo eza Dior. Mais yo, ntango moto alata biloko oyo eza créé par lui-même, et puis bato tozoyeba te bilamba kaka yo mo moto oyebi yango, ozomo expliquer Kongo nini, ozo expliquer monde entier nini? Tosalaka musique mpona bonne mœurs, mpona kotekela fanatique oyo fanatique akocomprendre te. Biso tolakisa yango mpe po et puis voilà. Oh pardon, o fanatique akocomprendre ya to bapesa fanatique eloko akocomprendre te, et puis ekoma compliqué. Voilà, c'était la Chomi Dangweri, Casino de Paris, ya maestro Fabregas ezotika. Na comprendre souci na posa bato bazonga na nzela, batika mwa distraction. Bandeko na nga bacongolais batika konyokola bango na na kuna na Pakistan. Souci ya Chomi eza bandeko nango batravaillaka na kati ya Pakistan, batika konyokola bango parce que bazonyokola bandeko na nga bacongolais, pa moto aza congolais te. Devoir na yo nini kasi ozosala pour que bandeko baonyokola yango moni nazoleka na bazonga? Yango moni naleki, naoleka na télévision boye, nazoexpliquer bato boye, nde omoni nazoloba boye. Eza démarche mobima naosala ya koexpliquer bato ke non, bandeko nanga bacongolais, nazolela nde bozosouffrir kuna parce que bovivre kaka na kati ya lokuta oyo ekofaire évoluer bino te. Voilà, parce que bazokosa bino. Très bien, merci Chomi Dangweri. Tovanda na biso wana te. Merci bato ebele baotala biso, surtout na poto wana ya Aline Mwimba. En tout cas, boza vraiment ebele de Bos Kalala Ilunga depuis Kolwezi, Olivier Dumou na Brazzaville, honorable Rémi Ayayos. Na Kolwezi déjà, na Kolwezi, na Kolwezi namoni Georges Nchata, papa Georges Nchata, son excellence, napesi ye bambota trop. Et puis napesi mbote na Gelor Sabwe le minéreux, Gelor Sabwe le grand minéreux na kati ya Kolwezi. Et puis nabosani te, comme eza balubumbashi, napesi vie nanga Trésor pour tout tour emada ya Gaga, napesi ye bambota trop. Vie nanga Boto Bolanga, bato baza ebele ebele vraiment. Ntango ne tombera jamais quoi. Baalain Zuluka Buku, Union européenne, nayebi bazosomba babillet deya ya casino. E bavie nanga Tedi Fito, Glodi Service, bazosomba babillet. E bavie nanga baza ebele na mikili wana, bazosomba mpenza babillet na baoyo tozalaki na bango wana na mikili. Nadia Mafuta la chinoise, un restaurant moko na Lyon, hein? Restaurant Terminus na Lyon, chez Nadia Mafuta la chinoise. Napesi ye bambota trop na mare na biso. Et puis napesi restaurant mobimba bambote, et puis na bato tu bazolanda nga na ndenge ya Lyon. Et puis napesi bar na biso oyo tozalaka nango moko na Congo, pa ve na biso Serge Bangala, le ve na nga Serge Bangala, le patron lui-même, big boss. Ye azalaka bongo, ozomona ndenge ya na babiloko tu ave wana. Nde naye kutu boye fe azoloba: "Oh, petit Chomo, efontenga na bacombo ya lelo." Sinon vie omoni eza kaka kende bolakisa biso kozala lelo et puis voilà. Voilà. Voilà quoi. Et puis, je suis parent américain et voilà. Par américain biso mpe topesi le patron Serge Bangala bambote ebele. Mais Chomi Dangweri, so totali orchestre nini oyo eza kobinisa actuellement en dehors ya Villa Nova? Tolongoli Villa Nova mpona minute oyo, bona batibo eza kosala toujours barrage nango, mais en dehors ya Villa Nova, orchestre nini eza kobinisa? Oleki boye na Lemba, moto oleka na oleki ville. Toza na bainonce bi inonce balume. Soki oyoki, okokomprendre azobinisa, asalaka mpe makambo na molongani na ye Rebo Chilo. Okomona wana ke non. Epesa mpe mwa makambo. Bazalaka. Et puis nani so olingi? Tiela biso Kofi Olomide, tiela biso Fally Ipupa, tiela biso. Voilà, ndenge olingi. Te, ndenge nalingi te, ndenge yo ozomonela miziki oyo eza. Baobeta mpe bongo ti baobeta. Baobeta, c'est bon. Mais après biso, bango. Après bino ezalaka bango. Mais nalobi, ntango yo ozoloba, yo obi après biso ti yo moto olobi mwa après, à part Villa Nova nde ezoningisa mboka na minute so actuelle, on se comprendre. Merci beaucoup. Voilà. Chemin de la gloire, ogai déjà mo extrait nango ya chanson religieuse oyo baetielaki biso, Chemin de la gloire. Eza album ya Chemin de la gloire. Eza album ti. Eza album eza koya, me baannoncela biso déjà mwa couleur nango moko boye ya chanson religieuse. Eza ya nani kasi te? Bonga na koyeba. Héritier Watanabe. Ah ouais. Confrère ya patron na yo. Ouais, nayebi ke c'est bon, tokoyoka yango parce que nayebi ke aza ya artiste ya monene, asalaka makambo ya bien et puis voilà. Oyebaka côté kuna ere moko ondire baboyaka mpe mwa baboyaka kotya Fabregas na baposition, parce que nalandaki epa confrère na biso Papi Mboma. Ça dépend d'eux, hein. Ça dépend d'eux. Nalandaki ye epa Papi Mboma, malgré tout azalaki na mwa badoute par rapport à Casino de Paris. Qu'est-ce qui ne va pas? Nani? Héritier Watanabe. Non, omoni, nde naza boye, ngai déjà napesaki réponse dernièrement na émission nasalaki na confrère no Matie Branche. Merci. Omoni, maestro aza guide, guide ya génération na bango. Omoni, guide suprême azali moto oyo alakisaka nzela Yango bato tu bazalaka nsima da naloba nga te moto nalobake moto alakisaka nzela bazalanga toujours nsima na ye ape te moto nalobake aza mayeso autorité morale ya village nga nde moto nabwaka kala tya nanu boye shomi na ngweri naye lisusu kobwaka otamboli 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 odendi Fabro fanano fanano papa soin umela na ngweneno Casino de Paris papa fanano papa mbodo suivez le guide papa soin umela na ngwe mbodo dodo Fabro salelinga bolamu oyo apa nakenda avant naya nayaka baoyo bakengelaki maestro e mirekweyeli ba bazwi baignora batyolaki maestro Fabro mirekweyela bango tala bango na bemission tala biso na tourne Amerika mona bango na bilobela tala biso na bulo mona bango tala papa mona bango tala papa tala bango na bilobela tala biso na casino mona biso tala Paris mona papa tala nzambe na ngai tala Diore. Papa so le maître de musique africaine, mon patron, big boss. Toloba nini kasi mpona baconfrère ya Fabregas oyo balongwa na ye mouvement oyo plus bandimaka basavoir faire ya maestro te? Non, c'est pas notre problème. C'est pas notre problème, c'est leur problème à eux. Parce que biso toyebi ke bango baza bafrère ya patron na nga. Voilà. Ndongo oloba déjà héritier Watanabe aza lokola donc frère ya patron na nga mpo bauti orchestre moko na Wenge Musique ya Maison Mère. Nakomona mabe te oyo ekozala keno bazala na baproblème. Nga kuna kolinga keno kosouhaiter keno ye mpe azala moto oyo akolinga apusa maestro Fabregas pour la musique congolaise ekende toujours de l'avant. Moi so tobeti Casino de Paris lelo eza lokumu toujours ya Wenge. Président na nga so tovandi ayebisaka nga shomi nango eri Wenge ne tombera jamais. Bien. Docteur boss ayebisaka nga shomi nango eri Wenge ne tombera jamais. Et comment est-ce que na oleka siko na télévision nayoki baolobaka no moningani moko ya Wenge azosepela na baeffort patron azosala te, mais or ke patron aza moto oyo ye moto alakisa bato nyonso nzela mpo olongwa na Wenge fo maestro mpo soki olongwa ete maestro alongwaki nano te, bato balongwaki na bango te. Na ntango maestro alongwaki yo moko omonaki lelo maestro nde moto azwa g ya kozwa cd akende otikela koko na biso Werrason. Voilà. Et puis lelo eza eloko oyo esalama mpa bato nyonso, baprésident nyonso baye kolanda na nsima maestro Fabregas basalaki yango mpa président Werrason. Et puis lelo etya bango mpe mwa place ya bien na musique congolaise. Donc mpo na ngai na kolinga nakota na baterrain wana mingi te parce que omoni baza bafrère. Voilà. Ozomona baza bafrère et puis voilà, et puis tozotambola na bapatron, tozoka baconseil bafe na so badragon de la monnaie Serge Makila bazali toza na bato lokola bato baza ebele batedi filtre baglodi service toza na bato baza ebele nazoyebisa yo Ibrahim okozwa ide te to na sere na ngai na yo. Mami Kimberly. Mami Kimberly ozo comprendre bayaki na papa dernièrement na concert nazo tobetaki na ville na nini na les millionnaires. Millionnaires. Ozomona ke voilà nga kutu mingi nazoyebi so kaka nazolinga ke omoni soki baorchestre, pardon, côté na uta wana soki esali effort moko boye ya kolongola bamusicien na lemba orchestre elongo orchestre ya lemba orchestre mpe comme orchestre moko ata ya babetaki ata na ville ata na mwa atmosphère. Mais babeta mpe na bale millionnaire yango. Wana ndenge ezoyisa bato bato bayebi bongo te, bato bayebi bongo te, bato bayebi kaka eza orchestre ya lemba. Nga na olinga nde etosalisa yango effort ebima lemba ekóma bakote mo mpena bakóma kobeta. So ozoloba bongo eza orchestre lemba seke ozoloba eza vie na biso Serge Bangala mpe donc ayebaki orchestre na po vie. Non, non, c'est pas ça le problème. Déjà nakoyebi so boyoka Serge Bangala akourtoyaka Partout. Na bamongol te ozomona. Pardon? Serge Bangala akourtoyaka na bato oyo baza bato baza bana savoir te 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 asala bajeu wana te ata ozopakoli mafuta oteli lokolo okufa soki ozocomprendre makambo d'autres en tout cas vie wana aotya mpe de côté. Nayebi bavie nanga nde bafonctionnaka ya lemba na biso ti eza lemba na biso me tokolinga te orchestre etikala ka ya lemba. Mona orchestre so lelo ekomi mpe na niveau ke non ekomi ata orchestre mo mpe ya erépété ata bato bon mpo oyo ozala à l'aise erépété ndambo ta mosusu na ma campagne to erépété mpe na bandal to erépété mpe mwa mokie ata na beau marché kasi. Orchestre ebimaka nga na posaka manke eza te. Keno bobeta misiki, ezosuka na Lemba, bobeta misiki, ezosuka na Lemba, eza bien te. Omona, Ibrahim. Voilà, tokabwana biso, tokabwana biso. Okoloba nini? Et puis Jonathan Baforme, tokabwana ye parce que na olingo otikela Jonathan Baforme place. Toko retenir nini na passage ya Chomi Dangweri na Congo Mokili? Bana Poto batali ebele. Non, en tout cas, nga baozela okoma na Paris wana. Nga vraiment nakoloba kaka ke bato baza de partout dans le monde. Ve nanga Rosi Dianyongi Bolantulu, napesi bambota trop et napesi bambota trop na ve nanga Pati Masaki di Thaïlande et napesi bambota trop na, ah, Jonathan Baforme. Bato baza ebele, hein. Boss de boss wana babosanaka te, wana kuta azalaki ne déjà boss de boss, ve nanga Ndro Shayala, hein, papa baflate ebele, moto atya nga na peu ya la vie, hein, ve nanga Ndro Shayala, le patron lui-même, big boss, ke napesi bambota trop. Motema mama Mireille Yala, hein, napesi bango bambota trop. Place bafandi mpena na pale na bango na Ngwende, hein, kuna toza na baflat hotel, eza ya baforme ebele quoi. Hein, napesi bambota trop et puis napesi bambota trop na bato tu balinganga na bureau na biso momba, CG Yves Mbuyulu. CG Et Yves. Napesi mbota trop na China Gina PMF. PMF. Et napesi mbota trop na Francesco Totti, chef éternel. Napesi mbota trop na Kenye na Mbonda Kokodi Kodile. Napesi mbota trop na Jonathan Baforme. Napesi mbota trop na Roi de Play. Napesi mbota trop Mathieu Mabuza mpe tokóma na ye. Napesi mbota trop na bato baza ebele, baza ebele, Villanova mobimba, et nazangisi bango tout te. Et puis voilà quoi, et puis voilà quoi, et puis boîte na biso moko kaka totikala nango pavé na biso, Serge Bangala. Moni tokóma, toza na Kin Marché, toza na Kin Marché. Kin Marché wana. Kin Marché wana. Si route bypass route wana. Bypass, bypass wana. Et puis toza susu na Na Lemba vraiment. Na Lemba avokoma. Super super. Super quoi. Et voilà quoi, omona napesi mbote na Blaise Acteur et puis tonton Walton, tonton Walton, atozondima no te, mozaka ya ngai, tonton Walton. Voilà. Je t'aime bien. Et puis Blaise Acteur, et puis nabosani te bato na ngai États-Unis d'Amérique, bato tout balingaka nga, bazalaka na States. Baozelo peti. Napesi bango bambota trop, bango bayebi wana mboka na Wana palais. Wana palais quoi. Voilà, c'était la chemise Otokabone. Mais tout deuxième news et pas, Jonathan Baforme, on peut savoir différents programmes. Il y a Casino de Paris, il y a Stade de Martyrs, parce que bah, ça, on a tout, ils ont rien. Donc je pense que Chomi Dango Tokabwana Bissona yo, Ouais, ça l'a bien. Jonathan, Jonathan Baforme, hein, Jonathan Baforme, voilà. Pesa programme. Voilà, pesa programme, ça, on a Jonathan Baforme. Ndenge likolo. Jonathan Baforme, bon d'abord santé. Na préfère tout ballon la question où Héritier Watanabe balega papa Pimboma, yo monaki ba propos ya Héritier Watanabe ndenge en tant que communicateur oyo ozalaka mpe pembeni na maestro, rôle banini d'abord? Déjà, tout d'abord, nano Ibrahim, bonjour na yo, Bonjour. Bonjour na batutu, bazoka Rolanda biso, ainsi Voilà. que na patron nanga Kyrios Kucharati Detro, le roi d'Afrique centrale, Maestro Fabregas, azolanda nga na minute on a pesi ba mbote na résidence. Donc, on nga na lobara que pour na question tout ngai. Donc, je pense que à peine orchestre na ye, ada patron, à peine ba travailleur na ye. Voilà. Donc, bato ba tenir ye rigueur. Tomoni turbulence ya début ya carrière ezalaka bongo. Parce que au moins motu fo aleka na bamédia mpona aloba n'importe quoi. Eloko bango baolemba nango ke koyebaki ya maestro Fabrigas aza guide na bango. Parce que so toke plus loin, omonaka ya maestro Fabrigas aza frère na ye, bautani Wenge Musique ya Maison Mère. Il faut basala effort ya kosala fierté ya musique ya Maison Mère, ya Wenge Musique ya Maison Mère, non ya baclash. Parce que soki otali lelo, omona biso ana des albums ou bien album moko na ndambo alors na début ya carrière. Donc bato mpena batenir rigueur te. Komona basortie médiatique moko ya bongo na batélévision ya konuire événement oyo toza nango ya 31 août 2024 oyo na Casino de Paris. Parce que gloire à Dieu, napesi merci mpena na bamouri ya la bonne musique, tototaliser 60 ya vente ya babillet na biso. Donc nouvelle mpenza ya bien na bavillageois yango wana, tototaliser 60 ya vente ya babillet. Donc nde toza boye mpena tokomi d'accord na promoteur oyo azoproduire biso 31 août na Casino de Paris. Déjà bientôt lala baomona patron koya mpona annoncer sikoyo date officielle oyo tokobeta bongo na Zénith de Paris. Eza bongo na décembre. Zénith de Paris ezali Ouais, biso soko twana badate. Stade des Martyrs, Wana Zénith de badate. Paris. Moi, Pourquoi basalaka ya minene wana? Gwa vi sikoyo yango wana ya obeta na Villa Nova na orchestre oyo yaka na badate. En plus yaka na ebetaka mpenza na baévénement, parce que komona salle mythique wana, Casino, ya salle ya baaventure te, ya na 2015 personnes. En plus ya salle oyo Macron yaka kopase bameeting na ye. Voilà. Azalaka yaka wana. Donc guide suprême mpenza kobeta wana 31 août mpona bato no bazwi baplace te. Bakende bazwa baplace na bango. Bakosala nde nini? Surtout bato bana na ki neti bapatron loko baSerge Bangala akose retrouver na Paris wana, akosala nde nini? Bakotaka na basite ya Funak, bakoti na site ya Funak Spectacle, bozwa babillet na bango. En plus, déjà toza na 4 catégories. Quatre catégories. Son plaisir eza ke toza na 4 catégories, deux catégories déjà eza épuisé, babillet déjà esili. Bato baconsidère mpenza kozwa baplace na bango, bazela jour veille te, parce que na jour veille babillet ozala te. Bato baoka te babillet, tokutana bango na Zénith de Paris. Donc merci mpenza na bavillageois, merci na bamouri à la bonne musique na nde mpenza baconsommer album na biso Gom, parce que eza meilleur album, parce que grâce à Gom tozwi trophée ya Afrima Award. Grâce à Gom, parce que baconcert oyo tobeta oyo mpona Gom, parce que grâce à Gom lelo tobeta Zénith de Paris, grâce à Gom tobeta Casino de Paris, grâce à Gom lelo 2025 le 12 juillet toza bongo na Stade des Martyrs. Donc bato mpenza bazela bende. Le 12 juillet oh. Le 12 juillet 2025. 2025. Ya année prochaine toza bongo na Stade des Martyrs, parce que omoni biso tobetaka Stade des Martyrs wana, toya te mpo toprécipité, parce que omona baartiste mosusu baprécipitaka, babeti, omona bazwi raison mbula oyo te, mbula ebetaki te. Biso tokoya mpenza, tokobeta concert otikala mpenza mémorable na mémoire ya bafanatique ainsi que na motu ya bato tout balingaka la bonne musique, parce que omoni le guide suprême, talent eza nango. Tobanda na bato mpenza depuis na Amour Amour si lelo na Robonzele, parce que bato mpenza bakozala ya kosepela. Donc jour wana bato bozanga na Casino de Paris, tokutani na bango kaka na Zénith de Paris na décembre. Donc ozala vraiment bien. Donc voilà quoi. En même temps mpe nangi nasinya na bafanatique tout, parce que omoni toza na matanga. Tobongisi bongo maître chorégraphe na biso. So bato baomona clip oyo ya Robonzele, ye aza promoteur ya danse wana. En tout cas, molimo na ye mpe na kimia place azali, parce que topartage na ye mpenza babon moment. Nga nayebi ye kala, nayebi ye mpenza kala, tozwa batemps, aza mpenza mutu na nga. Donc na mode ya programme CG apesaki, donc dimanche oyo kaka nde toza boye lelo lundi, dimanche ya semaine toza oyo kaka déjà tokutani na cinquantenaire ba 10 heures po torendre ye hommage ya suka ya frère na biso Manassé Olivier Chimbombo. Déjà bana Salongo, Bandal, partout baartiste tout toza ensemble, tolela ndeko na biso mpenza d'aller bien. Donc voilà. D'aller bien. Mpo tokabwana na biso, quelques dédicaces na bana poto batali yo, quelques dédicaces na bana Kine, et puis tokabwana na biso. Déjà nga napesaka toujours bamerci, parce que komona bato bazwa oyo aza, oyo eza ya ye, apesa yo, c'est-à-dire eza considération. Apesaka bato merci na bato oyo basoutenaka nga, bato oyo basoutenaka patron na nga. Napesi bamerci ya trop. Le seul qui me reste, mon grand frère propre Serge Bangala, le meilleur. Nga abengaka ye Lemba t'appartient, parce que alongola arrêt na Lemba, ekoma arrêt Bangala. Soki na Lemba ekomaka ekitisanga na arrêt Serge Bangala. Olongola ikoloke. Ntina bana poto bayeba yango. Donc asala biso cadre ya kitoko, asala lounge bar, asala biso terrasse, asala salon de coiffure, asali biso susu net club na kati ya Lemba. Kobosana mpe boîte na biso ya likolo Kini marché te. Wana lounge bar. À part wana, sikoyo Flat Hotel mpe ali. Hotel mpe lisusu. Na makambo tu wana, sikoyo tour oyo tooke Gombe. Ah, nga na ondimaka so tokoti kuna. Donc nde toza, bato bazala na bango bien. Ano 2024 osila te, bomona sikoyo Serge Bangala le meilleur ayo corriger Gombe wana, parce que basalaki na bango na Gombe mbe basalaki yango bien te. Bamona sikoyo Dubai ekokita na Gombe. Donc bamerci à trop na les patrons Dro Chayala, patron Dro Chayala ya mama Mireille Yala, Flat Hotel, les patrons sur l'avenue Oshwe Avande dans la commune de Kasavubu. Apesi bamerci na grand frère na nga Junior Kasongo Guige Esak. Merci à trop na Jean-Paul Ewili. Mais moi, numéro de téléphone na bato tu batalaka oyo olekanaka leka na ba différents télé, bakozwa yo ndenge nini? Mwa dédicace. Numéro na nga téléphone, c'est plus 243 89 10 70 230. Merci à trop na Junior Yalala, Gloire Manabo, Trésor Esoki, Champion Mike Baseya. On est toujours ensemble. Merci na yo. Merci na yo, motu na ngai baforme. Mais na osepela nazwa yo na émission en exclusivité, yo moko tosola vraiment masolo ya Casino de Paris, et puis tosola mambo ba Zénith, Baactualité eza nango. Bastade, actualité, faut tosola yango bien. Merci, moi je vous aime tous et Sims esele na poto wana, et puis tobosana te bandeko tu balingaka biso. Je vous aime tous, d'ici là portez-vous bien, bye bye. La paix Ado Yuhe a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments, ses vœux, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de mission diplomatique ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de l'RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix 6-4 avenue Mafuata au quartier Basoko dans la commune d'Ngalima à Kinshasa. En croix, Adoyoé, ambassadeur de la jeunesse congolaise, l'objectif est d'apporter une solution rapide liée à la création d'un espace d'échange entièrement consacré à la cause de tous les jeunes Congolais d'ici et d'ailleurs. L'ambassade de la jeunesse congolaise vous concerne tous. N'hésitez pas. Vous devez comprendre que ce qui nous réunit nous rend plus forts. Et nous allons avancer toujours avec la paix et surtout l'unité nationale. Voilà pourquoi j'invite toute la jeunesse congolaise à se joindre à nous pour collaborer ensemble. Moi, je joue juste ce rôle de médiateur et le rôle d'avocat. Je serai là pour vous et je me donnerai corps et âme juste pour vos préoccupations et vos problèmes. On sera là. L'avenir de la République démocratique du Congo promet meilleur et cet avenir est beau. Et nous allons construire tous ensemble l'histoire de ce beau pays, la République démocratique du Congo.